bana ya nzambe banso bino banso oyo bozoluka nzela ya nzambe ya solo bino bozoluka ekolo ya solo mbote na bino bapapa bamama bana bana nzambe banso komona ngai ezali arzu nazopesa message oyo banda mboka ya France bisika na vandi. Alors bandeko na ngai bana nzambe touti wapi bando touti boumbu ya kozanga koyeba ya kozanga discernement ya kozanga mayele ezalaki mpe fo na biso te po ete mokili esi ebebaki deja kala yango na ye na message oyo lelo tokomi wapi lelo na ngolu ya nzambe tozobima na molili tozokende siko na mwinda ya nzambe tozokende siko na connaissance tozokende koyeba baprincipe ya nzambe nzambe alingi totambola ndeni na kati na mokili na ye baprincipe yango ezali bolingo mpe bosolo tozokende wapi bandeko na ngai tozokende na royaume ya nzambe tozokende na royaume ya lola na kati na mokili oyo ezali pena blage te lindoto ezali réalité royaume yango asalaki badescription yango na kati na balivre ebele balakaki yango ke mokolo mosusu royaume ya nzambe ekoya na kati ya mokili ntango yango oyo ntango efweni ya solo mpona nini ntango efweni po te mokonzi ya royaume ya nzambe azali awa na kati na mokili mokonzi yango nani mokonzi ya royaume ya nzambe azalaka buda azalaka yesu kristo azalaka mohamed siko achangeaki nzoto lisusu azongi mpe lisusu ndenge ekomamaki na balivre azongi siko na mission oyo oyo ezali kovandisa royaume na kati na mokili mpe na nkombo ya sika azongi na nkombo ya noa aman mpona nini azongi po ete biso ya de la ba 2000 ans ba 1000 et quelques années tozalaki penza te tozalaki boye te mais na siècle dernier tataki mbongo ataki yango ezalaki penza prophétie te peut-être toyebaki te ke tataki mbongo na réalité azali en fait tata mokili oyo babenga Dieu créateur na français ezalaki mission na ye yango nyonso asukisaki na kati na mokili mpe nyonso alekaki moto mosusu te akokaki kosuporte yango me ye ndenge azalaki tata mokili ayaki na mission asalaki promese ya bana milaka asalaki promese ya nkwatu lendo ya lekoro wa diva oyo esi aye na kati na mokili na nkombo ya noa amen bato bayebaki te ke tataki mbongo azalaki mpe kosambela donc veut dire que tata mokili azalaki kosambela soki azalaki kosambela supérieur ya biso nyonso supérieur ya nyonso ye moko papa molimo sonko bakosaki biso bandeko na ngai banda kala batrafikat trinité bakomisaki papa molimo sonko na dernière position nzoka ye moto azali na première position eza mpe simple bazoloba na nkombo
ya tata mokili ya mwana mpe ya tata molimo santo. Mais mpona nini tata mokili azalaki kosambela soki azali mpena na première position? Mobini ke eza na ntina te. Mais na réalité tata mokili azalaki kosambela tata molimo santo. E tata kimbangu ye moko ndenge azalaki tata mokili, donc première créature ya nzambe na kati na mondo, donc kokobara na biso banso. Tata kimbangu azongaki te na nzoto lisusu, mais sikoyo ntango azonga na nzoto lisusu azonga sans papa sans maman, veut dire que moto abimi boye na kati na mokili na titre oyo tobengaka na titre ya Melkisedek. Moto yango ezalaki tata kimbangu, mais sikoyo na niveau supérieur, na niveau ya papa molimo santo. E tata molimo santo ntango ayaki na 1952 ayaki na nkombo ya papa Mayeko Mongisa Charles. Bamisusu bazalaki kobenga ye papa de Moyi. Papa Mayeko Mongisa Charles ayaki ye azalaki kosambela te po ete ye mutu azopesa ordre, soki apesi ordre ekokisami mbala moko po ete mokili oyo ezali ya ye, pema oyo tozali nango na kati na manzoto na biso euti pana ye. Ye mutu azali source ya nyonso, mais amikitisaki lokola mutu mpo aforme mwana na ye, mpo boyebi ke mwana aza na kati ya trinité. C'est juste que batrafika baposition, donc aye koforme mwana na ye. Yango vandisi siko trinité ya ndenge normal na nkombo ya papa molimo santo, ya mwana molimo santo mpe ya tata mokili. Bango misato bazali na concurrence te, bazosala bomoko, bazali na accord. Sikoyo ntango papa molimo santo alie aforma mwana na ye oyo tobengaka mikolo Noa Amani, azalaki na nkombo ya bienvenu bien pekable. Aforma mwana na ye pendant 12 ans mpona kolakisa ye oyo etali mokili, oyo etali nyonso, mpo mwana na ye ayeba kogere mokili oyo nyonso. Yango mikolo tata Noa Amani azali maître ya mokili, mokonzi ya mokili ezali ye. Azokipe te oyo etali bapouvoir lisusu ya bavote to boye te. Ye azali mwa, azali na onction divine mpona kogere mokili oyo, mpona kogere balokoso nyonso na kati na mokili oyo. Chef na biso ezali ye, intermédiaire entre biso na papa molimo santo ezali tata Noa Amani. Azali na RDC, na commune ya Songololo, na région ya Congo central, et plus précisément na village ya Ndemba. Azo représente Yesu Kristo Masiya oyo bato ebele bazosambela na kati ya église, oyo bato ebele bazosala bagene, bazomata bangomba, bazoluka ye. Esi Yesu Masiya azongi bamama na ngai, Yesu Masiya oyo bozoluka esi azongi mpe na nkombo ya sika mpe na nzoto ya sika. Molimo oyo Yesu Masiya azalaki nango ezali le même molimo oyo tata Noa Amani azali nango, po ete ezali molimo moko ya mwana molimo santo. Et il en est de même pour na maître Mohamed mpe mpo na Bouddha. Bapersonnage wana nyonso oyo mwana molimo santo incarna déjà bazalaki bango nyonso bayindo, et les deux bazalaki bango nyonso na molimo moko oyo ezali molimo ya mwana molimo santo. Donc papa Noa Amani azali mwana ya Nzambe, mwana ya Allah soki bolingi kobenga ye. Ete Allah ezorepresente papa molimo santo, me bakosa biso mingi bandeko, ata biso awa na poto bakosa biso mingi. Me nyonso wana ezalaki normal, ezalaki plan ya papa molimo santo mpo mokili echange, mpo mikolo tozokende sikoyo na pouvoir royal divine oyo ezotombola na bolingo na bosolo. Mabe eza te, dime eza te, soki oza na la lisa oyo bato oyo bazali na posa nango, basysteme wana badime eza te,
basystème wana ya baprophésie misusu eza te. Bato nyonso bakoki kopika na nkombo ya papa molimo songo. Intermédiaire physique ezali kaka mwana na ye mokonzi ya mokili ayaki mpona barase nyonso, ezala balindo, bandundu to bametiola oyo bakomaki banation likolo. Nzambe aye mpona mokili mobimba, avandi na minito na kati ya RDC. Yango bamama ebele oyo bakenda na Israel, bakenda na temple ya Capharnaüm, bamona siko karte ya RDC oyo bima kala wana ezalaki koannonce ke retour ya Yesu Masia ekosalema na RDC. esi esalemi ntango efweni. Donc mission ya mikolo eza ndeni tata Kimbangu esi aye, papa Maye komongisa Charles aye, aforme mwana na ye, biso siko toza wana, tozali mpe ebele na kati ya mokili, toyebi ye tozali ebele. Bino mpe bozali na kati ya baeglise, bozali mpe bana Nzambe, zoka boyebi ye mpenza te. Yango nasali video oyo mpo bato misusu bayeba Nzambe aza nani, parce que ntina bato ya baniveau lisusu bayebi bosolo wana. Mais bino nde peuple, bino bapeuple ya Afrika mobimba, bino bayindo oyo bozoyokwama, oyo bozo se plaindre ke boye na boye, boye na boye. Oui, c'est vrai que tomona pasi, les solutions ezwami po ete Nzambe aye ezosepelisa bato misusu te, etali bango. Soki ominzimi, soki omiyeba okopona malamu, okotika mabe. Po ete mabe ezomema na liwa, ezomema na lifelo. Mabe eza na nzela basentiment. Papa Kimbangu alobaki yango, banzela sentiment eza mabe. Oini mutu, oza na kanda na mutu, donc basentiment moko boye to babolingo inutile ezomema bato na nzela ya lilita. Pamba pamba, bato bakenda boye pamba pamba bada de siècle. Chance Nzambe komotonendo atinda mwana na ye wazoteisa biso baprincipe bolingo na bosolo. Soki oza na bolingo okoloba bosolo, soki ozoloba bosolo seki oza na bolingo. Donc eza nango simple. Et puis okosala mabe te pa moto parce que oyebi ke motu ezali reflet na yo. Donc eza simple, eza doctrine ya mokili. Mais nani azali na sagesse mpona kodirige mokili mobimba nyonso? Ezali ye wana, le maître Noah Amani. Azali na no roi te. Parce que toi comme roi, biso tout oza na mission. Bino boza na mission. O bovandi kuna na Afrique, na RDC, na Brazza, na Angola. Mission ezali ke bokomela ye le maître Noah Amani. Ndenge papa Kimbangu alobaki. Parce qu'il y a kobima te boye, oh, naza mokonzi ya mokili, yaza boye te. Azali déjà Nzambe kati na batu, mais ezali ka mikolo bato ebele batimbeli ke Nzambe azali kati na batu na kati ya mokili. Bato ebele même bamondele, bato ebele bandeko na ngai batimbeli, mais bamisusu batimbeli ok, parce que biso esili te, bilaka esengeli ekokisama, esengeli bino bamama, bapapa, bamokolo, bato ya sagesse, bamokolo penza po ezali blage te. Bokomela le maître Noah Amani, bokomela ye na botosi nyonso, otya orgueil na bino pembeni, po ete orgueil devant Nzambe ezali na ntina te, po ete Nzambe ye moto azopemisa biso. Soki bozomonaki baorgueil misusu bazosepela, ezali babe na bango, kolanda bango te, bolanda baimposteur wana te, bolanda bafou, bato bafou prophète, bolanda bango te. Soki bozolanda Nzambe esengeli bolanda mwana na ye. Ezali kaka bongo, ata biso tozali awa na poto, tozali ebele, bamunjibu mpe baza, bamindele mpe baza, bametiola baza, baindo baza, tozali ebele, tozolanda kaka ye, parce que ye azali mokonzi ya mokili, et conseiller na ye ezali papa molimo songo. Ordre mondial yango ya solo oyo komema mokili na royaume céleste, na royaume pénalité, bato nyonso bakosepela basi ekokende. Botala bamboka na biso eza na basalite ebele, bapasi ebele, bato ebele bakomi bato ya lokuta, bakomi bato ya basiance.
likambo te nzambe ayebi nyonso me bino bana nzambe botala mpenza bamasumu na bino te po te ntongo wana esesili bopona malamu botika mabe soki boponi malamu bokozala na discernement mpe na sagesse bocomprendre ke tokomi na baton wana batongo ya verso tokomi mpenza nango mokolo bokoma nango bokende na Congo central na commune ya Songololo na village ya Ndemba na botosi nyonso na sincérité humilité bokokutana na mwana nzambe ye nde solution ya pasi na biso yango papa Kimbangu alobaki na 1920 ye nde solution parce que en même temps azo représenter Yesu Masia azo représenter nzambe na kati na nzoto ya bomoto na kati na mokili eza masekite bandeko nanga bato ebele bamoni ofale bamona bacomprendre ke wana eza masekite bokende komona le roi divin Noa amani apesa bino baconseil ebokokisa bilaka ya mvuluzi Kimbangu mpo bayindo esengeli bayindo tobima définitivement na bombo sikoyo mpo tobima définitivement na bombo esengeli le maître Noa amani avanda na kiti na ye royal esengeli tozonga na système ya royal divine c'est-à-dire euti mpa nzambe ezotombola na kati na nzoto na ye ye motu sikoyo azogere mokili na sagesse ya nzambe soki boye te botala bamokonzi misusu bazomema bamawa badésespoir na kati ya mokili bazobebisa peuple bango bazokipeka bamabumu na bango likambo te nzambe mpe alingaki ezala bongo alingaki mpe bazala bongo ata bango soki balingi bachange nzela bakoki mpe kokutana na maître na botosi nyonso mpo bazwa nzela ya solo me na minute oyo mission ezali bovandisa le maître Noa amani na kiti na ye akoma le roi amani Noa akozala roi ya royaume Congo ya Afrika mpe ya mokili mobimba po ete Yesu Masiya alobaki ke azali mokonzi ya mokili bozwango blaki te bamama na ngai bapapa na ngai bozwango blaki te eza maseki te batiaka Yesu Masiya na kulusu te eza impossible ke batia mwana nzambe na kulusu wana ezali bal babetela bino mpo bakoko bazala sumi botala sikoyo lelo botala sikoyo place ya moto mwindu na kati ya mokili moto mwindu azomona pasi po ase retrouve bongo eza banation ebele do bazosasa mboka do babuzoba ebele nzambe atikaki nyonso parce qu'il fallait esalema likolo ntongo efondi po plan ya nzambe esengeli ekokisama mokili esengeli ebika mpe ebandi kobika yango bozomona ke nyonso oyo ezalaki kobatama ezobima na mpwasa yango bana nzambe message na ngai ya lelo ezalaki yango bino bato ya mangala bana nzambe boyebi oyo ezali kati na bino to te nalingi bino mingi bino mpe bolinganga mingi yango nakomi boye yango nazozongisa bino bolingo boye nakoyebisa bino verité boyebi ke bozali na particule to ADN moko divine boyebi ke bozoatire bato ebele yango message oyo eye mpona bino bolakisa bato kibosolo ya nzambe bayebaki nzambe azali na bomoi bato na kini bato na afrique bosepela nzambe azali esengeli sikoyo bovandisa ye na kiti na ye soki tolingi kobima na boombo soki bolingi kobima na boombo soki bolingi te banation barespecte moto mwindu meme bino banuni toza bana baini soki tolingi respect esengeli totia nzambe na place na ye esengeli mpe biso mpe tomiyeba po tosengeli tia na place na biso message na ngai yango le grand roi divin le maître Noa amani azali
azalaki mpe azoya avandi sikoyo na Congo central, na mboka ya Songololo, na village ya Ndemba, azali accessible mpe disponible kote azali mwana nzambe, azali na basymbole na nzoto na ye banda botama. Moto mosusu te na mokili azali na basymbole wana, azali mpe moto orgueil te, azali nzambe yango alingi mpe baorgueille te, alingi mpe bato ya motema mabe te. Botika mabe bopona malamu, botika orgueil na bino, bokomela ye bapesa bino solution, bovandisa ye na kiti na ye, bokomona ngai abzu nazobisa bino lelo. Bino bokomona, biso tokomona, mokili mobimba ekomona règne ya nzambe na kati na mokili oyo. Bapasi oyo tomona banda kala, baminimisation ya moto mingi banda kala, tozali mpe baraciste ta, tozali kaka bacreature ma tozokonstate. Po tobima na bombo wana esengeli totia nzambe na place na ye. Tokomona baordre akopesa na kati na mokili, mutu te akoki kotiela tembe, mutu moko te akoki kotia nzambe tembe, bino moko boye. Donc message na ngai yango bandeko na ngai, vraiment botika papa molimo sonke apambola bino, apambola biso te baoya ye na kombo ya ye moko papa molimo sonke, na kombo ya mwana molimo sonke Noah Amani